Bon, bah ex, il y a papa maréchal Eka Evike Kouli. Naye pour na kosolwa na bino. Na denga kimia. Na denga pe. Rando te. Ko popula bino te. Ko traite bino bien. Na kansa yangwana. Bozo zela. Bongo te. Yaya, mon avis na biso basi. To compara mon avis à ba mi balité. Ko compara ka vie na yo mwasi na vie à moi mobalité. Comment moi mobal? Ako linga mwasi. Moi ça na cause na misala ma bé, moi ça na cause à l'impoli, moi ça na cause à la makamyo so ma bé. Ba ko va nem sou pendant 10 ans. Jou ko kozo conscience que moi so azan ma bé tikié. O ban de la vie na e bien. Ali ni pe moi si mousou sel. Ata ba bo na moi so la kina 40 ans, 50 ans. Ako linga ni pe moi j'ai une fille à 20 ans, aza ka na mbongo na e. Mais moi si té moi c'est la chose à me déjà l'exode dans moi 2 ans a fini déjà 3 ans a fini déjà qu'on comprend la vie dans yo moi ce n'est moi mobilité mobile ça n'a pas belé yo ça n'est pas bêtise mais puis pas cité pas cité n'a pas mon qui yo ça m'a mon belé tout ça n'a pas mon qui n'a le pas m'a mon mingi moi mon bal à 30 ans moi mon asso garçon à 30 ans moi qui moi qui mais 30 ans moi si aya dégâts ma casse 30 ans moi si yaya so écoute on a mutu pembenite écoute on a mutu moko ta zo encadré yo yaya to koma ba camarade mangengenge au moins so église ité o pasteur moko na pesa makam yo wana kemba to alors ngape na elibino yango papa eka waneza abréviation e bongina expliquer bino combo bien evi kikuli mari mobali ya Karine Mokonzi, la baronne Oazalelo, Karine Kikuli. Papa na Henrietta. Bébé icône, bébé star, bébé vedette, bébé unique pour le moment. Na ba bébé tout. Oyoyo, azo ningisa, mokili, na mondi na biso, otwali mondi Mokonzi. Bobangate, atana pesi présentation boye e yaka randote. Eza ba ex boya. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonet. Mbote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote, bana mike, na ba bébé. Mbote, ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Combien de heures? 3 heures. Hein? On n'a pas besoin de ça. On n'a pas besoin de ça. Oh, daddy m'a acheté ceci. Oh, daddy m'a donné cela. Oh, merci beaucoup, papa. Vous êtes là seulement en train de faire le statut visé pour les amis Bako Sanch. Lobby, moutouna, moutouna, oyaye. Ceux qui ont mon yozana, oyayote, tu dors, hein? Il faut dormir, ma chérie, mon frère. Il faut dormir. Ok? Bon. La banine a une ex. Oyoyo, soit disant, n'a évité sur les agasso le toit le kouta, mais n'a yoka. Balinganana, papa, maréchal Eka Evike Kouli, tangwazaki na Maroc, akenda, azoye, to papa Eka Aya, balingana, bavani na Suisse, babalana oubien likamunini. Alors, bokabwana. Mama bolingana ki okenda ki ti Maroc toye ayaki bokabwana tango bokabwani elakisi bokabwani bolingo ezate elakisi avant yonai bolingana ozalaki na vie mosusu tango mosope yete mutu mobali no liboso oya moni nzoto na yo, Diego Kao. Ta mousso zana ba misus. Elingo loba,
ozana ba ex mosusu. Alors, soki yo, na vina yo, mobali, olingaki makasi, ezali, eka, eviki kuli. Eza bien. Soki ye, ozalaki mwasi oye, alingaki yo makasi, ezalaki bien. Po si koyo, nandimite alingi yo makasi, pwa bali. Mema lobino na munoko alingio makasi na geste na pratique ozomona alingio te kwa bali. Nandimi pete papa eka koloba na mukola lelo alingio makasi. Maman, oui? Quand tu seras morte, tu préfères être dans un cimetière ou être brûlée? Je sais pas. Moi, je pense que tu devrais être brûlée et je mettrais tes cendres dans une bouteille de vin et j'écrirais « Chère mère très alcoolique, repose en paix, bisous !» Une bouteille de rouge. Rien du tout. Attends la couette. Alors, ndeko mwasi oya liboso na zolo baona ya Maroc. Ndenge ozana yo boye, bokabwana, nandimite batan oyo ozwa mutute. Soki bisigo yali otyaka nyonso kate oyebike. Obimana papa eka bozalane to makamuni eleka, comme souvenir, to comme passage ya vie na yo, probleme zate. Moto soka leki na vina yo, okoyeba. Sirtu soki, bosala ndenge boisala yona papa eka. Malor, suka kaka na makambwana. Kipe mingi vi oza nango sikoyo. Eza bienpo na yo, eza loza na mutu. Toa na mutu de kipe vina yo, po vi eza moko, eko sala yo bien. Na kena, mwasi mususu otozako mwona. Oba chaki liboso nani. Christelle ou bien Solange. Suko Benita, oko mwosala wapi na trepo. Benita ki zengi pena. Yo mwotozaki ki na docteur. Oli yo profito sa ta formation mwa ya bien. Na sante ozora mbo mwa bien. Yo keko se retrouve na trepo. Ya on a vu ça bien on a TikTok mo bimba mutale kinga na maela zate mutale kinga na musala bien zate mutale kinga na mbongwa bien zate tala musala benta zo sala kuna botala ta bino mo kona musala ba pusu benta musala bongo sa ngona Congo te benta oki okumba ba pusu na entrepôt bon ezolo bela mingi Christelle na Solange o mutu ba che Christelle je crois. Bon, na ebite so gara yo wana mutaliboso. Oza na bana mikolo. Alor, kipe penza bana no soba ya mikolo. Siko muso soyo. Babota na ebika kate so ki wana ubya nani. Vrema. O babota, ye muna olo basiko yo. Toka ba audio. Ndenge papa Marechal. Amour a zanango na mwana na ye. Avant Henrietta aye na mokilo ye. Toka ba audio. Toka maloba loba. Poka kakuta na mwana ye. Alors mama. Yo deja eloko na kolobano. Oza muta ba chantage. Sa se grave pona yo moko. Soki na vina yu okuta ansu na mobali lokola ekate ea gravite. So vanda kina ye aboteli omwana. Oboteli omwana, apesi omwana. Po yo wagina vid. Yo zakaka obombi mwana obimisi. Mwana eka Marechal ye mutapie yo ye. Kadwa kusaganate. Vous êtes tous les mêmes, vous brisez le cœur des femmes et vous vous en foutez. Les hommes sont des animaux.
Salut ma chérie. Animal. Pour moi, na wana. Ndenge boile au kabana boy. Mwana, azaya yo. Papa na yi maréchal, ça c'est vrai. Mais mwana, azaya yo. Azale mwasi, oba na basi, balinga ba papa na mwoma kasi ke ba mama. Ah, soka zanda kumoko na yo. Tosoki papa na ye, akene talake mingi, azora bakado, abasakanaka banin. Tosoki mobali ozana ye, amaltetaka ye. Tosoki yomoko, osala ki makamboyo, obando sala nanu tango za bebe, tango za na muke. Alor, wana kolinga papa ni makasi. Mesino te akolinga yo, bana ezale ya mibali to ya basi, balinga ka, ba mama na bango. E alikambo affection, ezali kambo ya muto yo, azoza anaye, tout le temps, tango nyoso, eza bongo. Alor, siko yo, tolanda deja ba message, tolanda ba, audio, oza muta ba chantage. Oza muta makambo bele, yamabe. Na kanjeza kaka yo Christelle, pona landa ki, na, obye Solange, en tout cas ba kombo na bino, na yo kaka, na interesa kate po bo ba ex. Na denga ma bete, na ndenge, boza deja ba ex, passé, le passé, passade. Na temps présent, yo boti mwana. Azae yo. Donc, mwana wana, éducation ne kine mape, eza yo. Mwana wana, si tro gato wana poto, a manke loko, eya yo. En plus, posa la mama ki toko, ya bien. Ndenge maréchal eka abali. Koba lango peza médiatisé. Moutango pa bali ikon Karine Mokonzi la baronne, mokile yebi. Donc, tango mo bali no a komi personnel public, a yebani boy. Yo po protéger mwana bien na yomoko, fo bombama, omelama. Pona intérêt na yo. Parce que ozana besoin vina yo continuer. O bala to bala te me vina yo e continuer. Ozana makangu tozana ete vina yo e continuer. Pe mwana wana akola bien. Alors, kalikila li boso tango zosala kalikil. Boko koli sa mwana wana, yona papa eka maréchal eza erreur. Tango pe papa Eka maréchal alobi yazawana. Ako kolisa mwana obozana ye. Yona ye. Eza erreur. Papa na mama bakolisa aka mwana. Sobo ali ensemble ndaku moko. Wana zui kriyonanga. Dozo kende kuna na hotel. Towa saranga. Oyo. Oyo. Kriyonanga. Kriyonanga. Donc, tous autres, Kendega, Inde. Donc, on va là-bas, va pour ça là. Mais ce qui papa lobi, na bandako sungayo, na mwana otozanae, wana ezerete. Po papa, aza papa. C'est vrai, mwana aza yaye, ye mtapie na yo. Mais mwana aza penza ya yo. Makambutu ezala maboko na yo. Ye akomi neti noko kaka. Ataza noko te.
neti ba papa leki ataza papa leki voire même neti voisin ataza voisin te voire même neti ennemi ataza ennemi te siko calculer bien yo soko boti ogo konté ça ne to boti na mobali moko boy mobali yango achiki mokili akei nzamba bengi otikali yo mokona mwana ogo konté nengo sana poto pawa boboko la mwana nanoko ndeko na mobali to ndeko wa mobali akufa tona tata kulu tona tata lek tona voisin na mobali kuto jusika bo père ozobanga mais bolala kanda kumoko akomi papa mwana wana mozobanga mwana pezobanga bandeko eza bongo soko kaboni na mobali ndenge kaboni mwana za mukebwe eza chance ogide mwana amona kakayo akomona papa nae mazwa kaye ndenga zwa noko tatale banini eokende bien mwana nda koyeba waza papa me lokola azamuke nga conseil na opesa yo memi na papa eka bochikana na mwana akola bongo fidèle dans le bisel au moko elle a ma belle moussou sous sa gueule à mon kil au col limbis à moi jamais parce que au le king zambé na mawate au tisco dans la limbis à satanaté au le king zambé na mawate au tisco dans la limbis à satanaté yo quand il s'y diable n'a pas passé la paix à mes pardonnés pour koutana ya moine à zamouké na papa akende zwakai ayaka bobengango amour du père mais non eza problème ekobota problème choke boti problème ite ekobota nde bolingo des choses ka kobota nazan experience ya ko contrôler makambwana banana zala muke na monango impossible mwana ya muke ba parents ba kabwana ba kutanaka papa zwaka mwana weekend yo aketa la bana asali boy ale botonga ba vie normal non impossible bokosa lapso théâtre ya une année ya deux ans ya trois ans mais ça va barder guerre to amour La maman, Zigidoubi. C'est comme ça. Entre temps, papa et Kazana couple marié. Imaginez Nayo. Bozoki en amour, Yarobomba. Et voilà Nengeni. Yo Moutozana perte. Poye a marié. Vomye yo zana mutu no moko. Ya yo moko. Ata makangu me ya yo moko. Ata kope ya yo moko. Oyebi vino nengezo kene na ya mwana. Pe mwana na ajwa zana umuke. Akomomo na papa sima geri moka bungi. Mabe. Ke sikoyo. Amona ka papa parazar. Ou bien rare, le cola noko, le cola tatale, et ça bien pour la moine. Ata yo mon ango drôle, ah, bana moussouba mon wa papa na bango. Mais oyo, papa nga ya karar, a mon ana karar, et ça bien pour la moine. Parce que sa vie réelle, obo ke nango. Pe mwana mutune kozala emesana bongo amona ka papa rare yako mona ngo gravité yako mona ngo logique akomona déjà à vivre sans papa ayaka paraza
papa ko mon année une fois année to 2 ans akomonango normal abesana kaka nayo donc ndenga monaka noko tatalik amonaka na gravité eloka ba nomona grave azana papa te landa kunde soki yo lobby obala mobali mususu ochananda mwana kozala d'accord akoloba te no aboto li place papa nanga akoloba j'ai des papa na komina de papa akozala ere ondima ondima te ezabongo kibomba nde suaka ye ebimisaka bitumba nakobengela yo ebingwe ayako sukisa yo mapea mwasi na yo akoma trois bwanga kene na Amerika Latine bisika poliandri ezalaka o mwasi abalaka mibali mibali to misatu okomona mwasi azana mobali aboti na mobali wana bana pe bandokola o papa mwasi abali deuxième mobali bana bakanesengo j'ai des papa ba comment se pela komina ba papa mibali ba bandoki paye akozana de papa famille ye makasi beta na ordinateur na okoma polyandre na Google polyandre polygamite polyandre okomona ba témoignage okolanda même iti na Congo mboka yo uta na Zaire kaka sikoyo na 20e siècle okomona mwana mwasi na ki na ba este abali mibali mibali moko bana kolekane wana alaki na moko bakomi na mibale baza ere bango mibale bana pe ere bilanga na bango pe eye munene kwa komi na mibale mibale yo na tindite okoma na mibale mibale okoma na bango pe te po eka azana mwasi na ye Karine Mokonzi la baronne me yo intere ya mwana ezali amonaka maréchal par hasard surtout à monaké modèle ba noko na ba monaka atam maréchal a insisté fa monaka mwana chaque semaine chaque jour boya ko sale chantage té po monaké na zoloba sans rando boya ndeko mwasi pona intérêt na mwana atam maréchal eviki kuli Oya biso, avec tout le respect. Alobi amonaka mwana, chaque mois boya. C'est tout ce qui mwana aza bonne santé. Ozana tan, yako garde mwana. Atakou dozana tante, luka kresh. Tout d'abord, yake nege moussala. A part wana week-end yali na Belgique. Bana mwana noa wana mwana siko chaque semaine, to deux semaines. Pendant des heures de temps. Allez, bon, continuez pendant trois ans. Et robotani. Guerre to bolingo. Bolingo et robota, yamabe, pour bozonganate. Ata bolingo bozongana, okomona, libala ou à la baronne. Donc, osana perte, yamosaganate. Ce qui peut calculer, yon a la baronne, bo perdre, ou ana koutou pire. O timuna libulu, okomikunda. Arrête de poster les stories où tu es toute belle pour que ton ex les voit. Ma chérie, je te rappelle qu'il t'a quitté parce que tu es folle. Pas parce que tu es moche. Tu es folle. Pour que nous sommes chopo. Yangwana, dengena lobina yo. Soki papa eka maréchal, atalaka mwana chaque mois, kate yango. Abonde liyo kate yango. Eya bien pona yo. Vraiment bien pona yo. Voir même émission na sale yango pona intérêt na yo. Po papa eka maréchal ako sepelate. Na tiake ya linga utala mwane modela linga mwana ye. Na tiele limiti. Me na lobina yo. Na ede yo. Sokyo za penza na posa mwana wana. Azala bien na vina ye, kata.
akuta na kana mwana lokola noko préveille mwana po loko robota na lobi bien guerre au biabolingo et loko musu ezate o papa mwana na mama mwana ex na ex no eyate na luta ko luka kudumbondo na mela kaka lelo soko moninga lobi na live yebasi na meli mbondo esalinge loko te elakisi makamuna lobi eza solo alors na soki siwana eza la Solange to Christelle ndenge moko ba ex obotikali bozaba incognito na kanisa ndeko nanga nani komuna mokolomania yo na iboza ex ya batata oba na ozela kuna no oye bibisika bazala na kini balika na parking wana na hocha o ex teno bacha o ex virtual bon nga makamwana ochate nga zolo blaba ex Solange na Christelle mibale bakombo wana ciao tozana na chez la tumba na Maria tumba yango chez la loba kiasu obiki bino klasa ya Congo bo sakane Naza dip, naza licencié yaya, koulobakati isa soni licencié biko se défendre te yaya tikako. Hein? Chez la nama ya tumba bango kutunde yaya milio na milio. Bango ta classe ba yeba kitata. École nini maternelle ba kenda te. Chez la nama ya tumba. Bazo ba ya TikTok ya ngwana. Mono isunani. Chacha Bourik. Christelle Lomboto Kizengisien. Nani susu, suna bo sante. Ferdi Koko, ye koutu ba, kouzenda alakise ma omde ya sima. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bote bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyoso et Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un mot vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un homme qui a été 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 JP Kiyama, le boss des boss. Je vous dis d'abord bonjour, je suis un belé, je suis boss JP Kiyama, on a un peu de saoté. Donc, je vous dis que je suis un boss JP Kiyama, boss des boss. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes dans Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyoso et Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un mot vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis Elengyakumba, Congolais TV, vraiment. Je suis dans la zone, chez la chaîne qui est au bout. Il y a un poste de JP qui est en matin, il y a un boss, il y a un boss, il y a un danger. Donc, je suis dans le monde, ça. Ya boss na biso JP Kiyama nzamela ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiyama le boss des boss na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saoté donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss des boss bon te belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyoso et Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama.
Bonjour, je suis Valina Kelenia Komba, comme on laisse vivre vraiment. Je suis la Zana, je suis la Toko, je suis la personne qui est la Matara et boss, il y a une armée à l'âge. Donc, on va se mettre dans la Zaki. Bou, ya boss na biso JP Kiyama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama. Wana na kozangisa ote. Donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama, boss de boss.